Bapeti na ngai tout, azwa bango, vie na ngai akorompa bango nyonso, akenda na bango tellement aza ya na ngai village. Nakoloba mabe na ye pa bato te, mais lokola yo ozosala mosala bo baye balongoli oyo bacaméra, asepelaka te. Esalaka mwa mpasi so bomesali na motu, bosali cohésion, mais grand na yo kaka ya oboma cohésion wana. Jour su tofanda na masa na nga fe, aloba na ngango mpe abi: mpo na nini biso so tosali makasi, tozwi moloko kaka oyo ya biso ndere kosala biso mabe? Lelo toza na fierté ya Koffi Olomide na eleki na ye Fally, mais biso oza bato oyo tosali baplein na bastade na phénomène, mpo nini topusana pembeni ete bapeti oyo bapusana pembeni baza pwa na ye bapwa te? Biso nde moto okomisa ye phénomène, babiso basele oyo babili ocomprendre. Donc tozalaka fier eloko wana ekode, mais tellement bapasi eza trop ya kofumisa yo. Donc bako na moi, donc Ferre Gola, nakoboya idée na yo te, oza camarade, nakotala bakoswana oyo toswanaka te, eza makambo ya musique. Ntango ngai nazwaki baproblème, tala nani ayaki moto ya liboso, kaka ye. Donc aza moninga na nga. Ah bon? Oui, tozomona makambo yango, bamasa mosusu basala bamillion de vues, mais ezosuka na nzela. Omonaka bande etelema ye kaka oyebwani po basombi rambo kutu vie na ngai. Donc eza pene eloko moto otala jour wana nana obeta, bosomba mpe bavi te, bosomba te, bowela mpe te, totala mpena ndenge ezokendisa. Ça fait plaisir en tout cas, nayebi badadi mabibi mokonzi mombele baatala biso. Mokonzi ndenge wana, non, asalaka video wana kumu nde vi nanga Fati abeti kumu encore milani. La seule chose qui se dresse entre vous et votre rêve, c'est la volonté d'essayer et la conviction de croire qu'il est réellement possible. LM Corporation est une équipe de professionnels qui met tout en œuvre afin que vos événements soient à la pointe de la modernisation. Vous avez un besoin? Nous sommes la solution. La team 4x4 équipe vos événements professionnels en passant par la sonorisation jusqu'au plus petit des détails. Pour cela, nous mettons à votre disposition mur de LED, location d'instruments de musique, jeux de lumière, matériel de sonorisation, prestations DJ, prise de son live pour revivre les meilleurs moments de votre événement en voiture, à la maison et partout ailleurs. Pour plus d'informations, la SAS LM Corporation vous accueille dans ses locaux au 30 bis rue Denis Papin, 91 240 Saint-Michel-sur-Orge. Les détails créent la perfection, mais la perfection n'est point un détail. Laissez-nous aux commandes de vos manifestations pour un résultat qui dépasse vos attentes. N'hésitez plus, prenez rendez-vous dès maintenant pour un devis personnalisé. Heureux de savoir, vous êtes tellement nombreux à nous regarder en ce moment. Un grand merci. C'est grâce à vous. Toujours à Kinshasa. Toyebisa bino ke tozalaka koto mpo antolukela bino baartiste na bino bolingaka. Bato baréclame tellement, ya trop. Je me suis dit non, lelo na se sacrifier, toluka so to se déplacer na équipe na biso mobimba, tokutana bongo na ye, napesa bongo baindice na ye. Il s'agit bien de Moke Ntonga ya moma bando obenga ye tololo voama, ezalaka toujours ye Didier Lacoste Maïfoudre moto ya bachéri. Évidemment, tokutani bongo na kati ya Kinshasa na bino. Jamais tokoki kosala séjour na biso awa te sans que tomeki kosola na ye qui est déjà à mes côtés, Didier Lacoste Maïfoudre. Comment vas-tu? Ça va bien, bafossette. Yango bafossette, ntango oyesu mwa santé, bafossette eyesu ebele ya kitoko. Nzambe azosala, donc Non, ça va, je crois. Bato to baolanda biso, bambota trop. Donc tozalaka nao na Paris, toyokutana so na Kisasa. Vraiment, c'est bien tosolola na bato, bayeba ndenge tovivaka awa quoi. Lelo spécialement toyaki toluka yo parce que eza bongo lisolo ya ku moko tobeta bongo, eza déjà sur le marché. Merci beaucoup. Tomeka bongo solola, mais je voulais quand même savoir, nabengi bakombo mo ebele, Moki Etonga, Tondolo, kombo nini o se sentir plus à l'aise? Se sentir plus à l'aise actuellement? Bon, kombo ezalaki ya plaisir mingi, ezalaka Maïfoudre, mais mikolo ekomi de la montagne. De la montagne. Donc likolo ya ngomba, moto akokakola aza te. Donc Oh. Likolo ya ngomba, de la montagne. Ngomba. Donc ata basali nyonso, donc toujours nakozala kaka mai, donc nami Maïfoudre. Elongi mai ekomi kake, ezochange. Donc donc naza de la montagne, donc nasepela babenganga de la montagne pour le moment. Lelo spécialement toyaki vraiment toluka tokutana na tosola nao parce que ya mwa mingi elobami quand même na kombo ya Lacoste. Tokokoleka te boye sans que toluka yo. Tomi kosola na yo. Santé ya mouvement liboso na ndenge nini? Mouvement kitoko. Bato ya mitema mabe balinga basala tout baboma mouvement, mais bakoki te. Faut bien dire, bakoki te. Bato asalaki yango kaka eza oyo biso ozalaka na bango, bakulutu na biso baintoxikaki baartiste na ngai ebele, presque orchestre mobimba. Mais nalobi nango te, na profite naloba epa na yo. Mais Dieu est grand, baartiste baza ebele na Congo, balukaka mosala. Nazwi mpe misusu, tobandi kobetela bango, ça fait 2 ans, bato azosepela. Nasali mpe album na bango, nasali mpe baclip. Clip wana omoni, nasali na badanseuse na nga sika, na badanseur na nga sika. Naza na bachanteur mpe bokoyoka bango, je crois, semaine prochaine. Donc orchestre se porte à merveille. Là, tout le monde, ouais, c'est vrai, bamusicien peut-être, bah, bah, longo, bamusicien, bah, non, les autres, mais quand on voit peut-être, bamusicien, na eu presque, bah, on y a, que la majorité, bah, c'est, bah, qui, évidemment, tout le monde a, bah, Blaise créateur, tout le monde, il y avait encore un mignon garçon à la Robina, Makasi, oui, Niesta, si je me trompe pas. Iniesta. Bon, on bah, Bapeti na ngai tout, moto azwa bango, vie na ngai akorompa bango nyonso, akenda na bango tellement aza ya na nga village. Nakoloba mabe na ye pa bato te, mais lokola yo ozosala mosala bo baye balongoli oyo bacameraman, bacameraman na yo, caméra woman comme on dit, bazwi papa na biso le grand manager. Yebisanga, balingi baboma yo ou bien balingi basala nini mpo na yo? Etake mwana mobali, nazalaka compagnie na moto, tokóma deya na cohésion. Baye bazwi yo bango nyonso 14 soki 12, yo koloba nini mpona na moto ambunda kutu? Oh. Mais naloba yango te, ça fait 2 ans na profite naloba yango epa epa na yo. Donc ça veut dire que nazaka ya Nzambe, esprit li orchestre eza kaka kumbuka yango wana baconsommer. Donc bomona mabe te soki ezosalama bongo, ezalaka na biso mpona kanai, mpona kanda, po basilisa kaka yo, ezalaka bongo. D'ailleurs, mon avis, no Werrason quand même. Non, c'est mon grand frère, c'est mon grand frère, c'est mon grand T'as pas frère. eu le temps, ben, quand même, vieux. Te, nakobenga te, nakobenga te. Aza yaya phénomène, moto akanga makambo nyonso na mokili mobimba. Nga na koloba nini? Ngai ke muku etonga tondolo, naza na ngai pamba, nakoloba nini? Nafandi te, natiki nde bafanatiki so baza na miso komona, bamona. Mais Dieu est grand, tozobetaka musique yango. Toi, c'est comme si ils ont quand même été soyeux quand même, et ça le mois pas si quand même. Hein, ouais, Non, ça, bon, normalement, normalement, mais ata mpe biso ntango tokendaka, ya pa alelaka, asepelaka te, esalaka mwa mpasi. So bomesali na motu, bosali cohésion, mais grand na yo kaka ya oboma cohésion wana. Jour su tofanda na masa na nga fe, aloba na ngango mpe abi: mpo na nini biso so tosali makasi, tozwi mo eloko kaka oyo ya biso nde ayaka kosala biso mabe? Parce que zaka ya bino te nde bakenda koluka mosala pa na ye, peut-être pas ba se retrouver mieux te. Misusu bakendaki no, bazonga na ba SMS na banini te. Wana eza grand frère yango, aloba makambo te, eza cuisine interne. Vie na ngai de la forêt, bambota trop, namoni aza na mikili, nalingaka kutu te basimba ye mpo aza yaya, aza vie na biso. Relève na bango eza bangai na bandundu. Redi ayebisaki ngai, ye mo mpa ndolobela nga, Mike Paul mpe ayebisi nga yango. Donc yaya na ngai afuna bombango, c'est ça. De nga moko, tant que mo mutu nga mo esalinga mo mpasi ya komona Vraiment, c'est ça. Façon surtout lobeli yango, c'est comme si Eza mokili yaka bongo. Omoni, dans la vie, il faut oyebaka babiloko nyonso koya na ya mabe na malamu, faut supporter. Mais eza teke soki moninga aleki yo na mbongo, aya kosala mabe po aleki yo na mbongo. Mais maître ya Nzambe, maître mokili oyo yaka Nzambe. Donc Nzambe amonaka Je me nyonso. pose, je me pose une question: est-ce que vie ayebaki ke bamusicien na baa bamusicien na yo mpona luka azwa bango bongo? Parce que so ayebaki baza yo, peut-être alingaki mpe Tayebi, petit na ayebi. mabele alingaki. Je suis parmi les jeunes, ezaka nga moko te, asalaka mpe na Ferre. Ferre ayebisanga yango ya Ferre mpena bakenda 7. D'un côté tokoyeba yango ndenge na ye alors. Ya Bill Clinton, bakenda soki 7 mpe soki 6. Tozalaki jour toyeba nzembo ya Kongo, tosolaki yango, tosolaki wana bacamarade. Bon, eza nango na accuse grand frère te, mais ezalaka mwa mpasi soki ozopoignarde baoyo ya yo. Lelo toza na fierté ya Kofi Olomide na eleki na ye Fally, mais biso oza bato oyo tosali baplein na bastade na phénomène. Mponi topusana pembeni te? Bapeti oyo bapusana pembeni baza poi na ye, bapoi te. Biso nde moto okomisa ye phénomène, babiso basele oyo babili, ocomprendre? Donc tozalaka fier eloko wana ekode, mais tellement bapasi eza trop ya kofumisa yo do bako. Donc yo mo mpena, ah, ese nakokende mpa moto akolinganga kaka te, nakonde nanga kaka. Mais population bozomona bino tout, boza bana maison mère, bona monde entier, grand frère na biso aza ya biso. So otali bato oyo to bafingaka biso mene banete, so bamoni mpo maison mère eza grand mouvement, tokolinga mabe nango te. Bapeti na ngai so bake kuna, eza l'honneur na ngai po ngai na mwana maison mpo barenforcer maison. Mais faut ezalaka na vive voix yango, yango nde nini ke biso oza baparti na yo, biso oza président na biso, po aza président na nga, aencadre nga. So oza mpe na besoin encadre nga, nayeba yango. Vie na nga kambo ayebisa nga, abi: ah, nayeketeke eloko moko mpona Fally kaka na matanga touta ye, tosula tosula, ah, lakosi ebondeli Fally toyala nga. Ah, vieux bike petit wana natika ko te. Abi nayeketeke eloko mo bamisile ntango bayaki epa na nga, mais nako comprendre yango na nsima na soigne yango, abenga na bango nyonso wana. Vie nanga moto alobi. Abi invitaka bango nyonso mpo na comprendre ke aza ya nga. Obiki na fanda mpenza ti batanga na tofanda na vie, azolobaloba, aloba, aloba, aloba nga vie oyo akomprenaka. Donc soki produit eza ya yo, kobundisa yango te, po soki yake libanda, bazomona yo. Je sais pas si tu me comprends. Si, je comprends très bien. Donc nga nde bamona nga, bamona Wera. Bien sûr. Ferre nde bamonaka ye wana, bamonaka Wera. Yo bakomona Adolphe na Wera quand même. Bon, Adolphe aza grand frère, tozalaki na ye, bango tout, bango badidi masila, bango tout. Donc en général, so bamona biso, bazomona batitina, bazomona bato tout, bamona kaka Wenge, bajibe bawera. Biso toza bapeti na bango nde bajantamisine bazali, ndenge bario bazali. Donc so bazomona biso, bazomona bawera, bajibe, badolphe. Il y a quand même un moment, il y a quelques mois peut-être passés, un de tes collègues, tes frères, surtout Ferre Gola, idée, ah mais ça va mais c'est comme si vous allez contre. Qu'est-ce qui s'est passé? Contre te, Ferre, tozali nde nayebisaki jour wana, ayaki amona ebukasa secrétaire, basololaki vraiment. Je napesi ye mbote, masala nga anniversaire ya mare ya mwasi ya moninga Ferre ezalaki, abenganga kutu, bazalaki kuna. Donc napesi madame Ferre Gola joyeux anniversaire. Donc wana aza donc combattant de lutte, nakoboya eloko nde te. Nde nalobi ke façon expliquele secrétaire na nga esali neti ke eza album ya bamusicien. Omoni, album orchestre eza album na ye te. Vraiment, donc jamais banzembo biso toyembi na ye ntiango na album ya musicien. Atika bamusicien basala. Biso ata na 2021 to préparé eloko mwa bien, ndenge mpe nayebisaki mpe bill, totie bade baya nde bamasi bebele bayembi banani awela te. Eza idée moko génial. C'est comme soki mosoigne yango, parce que au début ezalaki boye te. Papa Pimbo, moi j'étais là, nga moko ezalaki ke faut makambo caché ya mbongo, mais là actuellement c'est comme soki mosoigne yango. Abengaki CG. Ah, après avoir consulté. Après avoir consulté ndenge président Fatshi azoloba, consultation très nécessaire nde esengi ke namoni ke akende mpe namona ye Bukasa, secrétaire na ngai ye wana fani, basololi ye mo. CG alobi na ngai bi: "Ah, Masano vraiment aza vraiment nakomikitisa makasi. Faut tosala projet wana, mais tosala yango nde na ndenge ya bien, na ndenge ya bien." Donc c'est un frère à moi. Donc Ferre Gola, nakoboya idée na yo te, oza camarade. Nakotala bakoswana oyo toswanaka te, eza makambo ya musique. Ntango ngai nazwaki baproblème, tala nani ayaki moto ya liboso, kaka ye. Donc aza moninga na nga. Ah bon? Oui, Ferre na matanga na ngai nde balobaka: "On reconnaît les bons amis dans les malheurs." C'était le premier. Ngai nakomi na morgue na 10 heures, na 10 heures 30, camarade na ngai akefanda kuna, botiaka ataki vera mbombote, azalaki nde déjà banda kala. Ta bato tu bakoti, après aye koya lisusu. Donc soki moninga ye na ntango ya pasi, faut ozala mpe quand même motu, faut ozala humain, eloba Papi Mboma. Donc c'est ça, ezokende bien. Bavie mpe tozosomba te, mais ça va. Likambo bavie oyo. Likambo bavie oyo, même biso po Gimsa petit na nga tozanga. Dallas, Dallas. Petit na nga bina yolo, petit na nga na mare na ye pire, madame na nga asere na ye, bango bakoli na maboko, bagisi bakoli na maboko. Momi na nga azalaka ya mo chez mare na ye. Mare na bango ayaka yango na restaurant bamabita chaque jour, basalaka mpe makelemba. Jour su baye na petit petit, ayebisanga na bi: "Soki osali likambo du vrai, bato andokama mbala moko." Des fois biso toza nango, tozomona makambo yango, bamasa mosusu basala bamillion de vues, mais ezosuka na nzela. Omonaka banda etelema ye kaka oyebwani po basombi. Mais na débat bavie oyo, bizarrement oyo batiaka te quand même, bakontaka yo te sur to basalaka. Excuse nga, nakoki kokonta yango te mpo nasala mpe bamillion. Ya lokola moto okenda course okoma, nasalaka mpe bamillion. Botala na YouTube nanga, banzembo nanga lokola bachagrin ebeta ba 10 millions, mais bolobela yango te. Yango nazoyi biso likambo, bino nde bajournaliste bapandisa yango, il faut bolobela yango qu'il y a aussi des meilleurs oyo balobaka makambo wana te. Yango nazolinga nayebisa c'est bien, mais il faut bato nde basepela neti ku moko ti lelo toyebi biso déjà ezokende bien. Kende tala, bato bazolanda nga, batala. Mais il y a une chose quand même, pardon, excusez-moi, il y a une chose, tu as Didier Lacoste plus étant que chanteur. Quand tu as chanté, tu as habité dans le parce que virgule, yo mutu oya na biloko. Oh, biloko wana nyonso osala biso toyebi, mais on n'a pas compris. Il y a un moment, il y a peut-être 5 ans, 7 ans passés, et comment qui Ouais, plus comment plus côté animation. Tout le monde a Didier Lacoste on sur raté générique te. Maman bengani maman na ndaku, oyo c'est que bien toujours biloko wana nyonso. Non, musique ezala secret moko na kati oke. Bato mosusu bako découvrir na eloko moko oyo kutu okanaki te, mais basepeli nango makasi. Ngai nayebaki teke na kosala bagénérique, bakosepela neti ku moko ndenge olobi, bato babenganga trop. Na Paris, donc na minute oyo, bato tout baza kosepela na bapalais, baomona bilaki: "Ah, garçon apemaki." Mais ntango asali biso eloko, image bien, bato bakomi kosepela. Même madame ayebisi ngai, bacamarade bazosepela. Napesi bango tu bambote, baza ebele, mais napesi bango tu bambote. Puis Nana Lutula, anniversaire na ye, Barégine Olunga, Basandra La Source, Bananu Mosese na Serge kuna, napesa chez bango, batiaka yango chaque jour na restaurant. Ozomona, donc ça va par la grâce de Dieu. Mais eloko wana, foi na nzembo mona babeta, donc match, match, match elengi vraiment. Nayebi te, bamasa bazobimisa na bango, mais nga bale 22, match elengi obima na ekambola bitumba, obi ekambola bitumba. Donc so na comprendre bien, débat oyo ezalazala, bato babimisa bimisa bimisa awa quand même, nakoki jamais pour olekisa eloko wana ya tes frères quand même. Bazobimisa, mais ce que conseil nde ndenge eza wana, il faut base préparer mpo bayoka soni te, po ku moko ndenge ezokende na ndenge mabe te, bakozala surpris, po bamasa ebele bazokanisaka baa bameilleur, mais non, biloko bakobimisa vraiment, bobongisa nanu mpo na ndenge mabe te. Ku moko mpena eza nanu na une semaine to babongama, mais vraiment bonne chance kaka mpona musique na biso. Et puis tozoloba na bino bajournaliste na bato ya télévision, bokotela bato tata bamasa nde basala baconférence, surtout ndenge ezoloba maloba eza mabe te, eza bien mpona nduli, mais ekota na bino bato bopanzaka sango te quoi. Mais quand même eza eloko moko quand même oyo ezalaki souvent na musique na biso, nde ozala susu te bapolémique ya musique, nde ndo omona nde ozala actuellement ezongi. Toloba na date ya le 18 décembre awa, ya tes frères et collègues. Mais oui, toprouve. Watanabe, mille ange mille démons, il y a Fally Ipupa, Tokos D ezobima, il y a Ferre Gola pe ateli biso son na ye kobima wana, on voit Koffi Olomide aussi. Ferre, nayebisaki vraiment, nasolani elobi ndenge atie date wana, efazala makasi. Leki na nga Wata, nazosoutenir po biso to bata Wenge, tokosopa te. Tosolanga lobi na sele oyo, vraiment jour wana mpena bamilimo te, faut kota po esoutenir bana mai sonela te. Mais nga moko sikoyo de la montagne na na ngomba na kotala bango, naozela bango, mpo nga deya kumo bato asepeli, mais naozela bango, nakotika pe te. Mais vraiment, bon, Fally mpe telema, nalingaki trop, donc nakotika pe te. Bonne chance, Rambo kutu vie na ngai. Donc eza pene eloko moto otala jour wana nana obeta, bosomba mpe bavi te, bosomba te, bowela mpe te, totala mpena ndenge toke mbula mbula. Mais c'est ça qui fait que toza na chance ya mabele oyo. Soko bino bato bautaka poto na biso, toya kolona awa, mbula ebetaka trop, problème ya arrosé ezalaka mpena mingi te. Neti ngai na omemo dimanche na ferme ya mare, okosepela nango. Mais c'est comme si ntango banda obengo voama voama voama. Na banda bula koluka kala. Ezalaka mpona nini en fait, voama? Omoni babiloko oyo mare aza nango ebele na ngai, bakoti yango, yo oyebi quand même. Donc ça veut dire que naluka trop na timba musique. Soki ozosala yango kaka mpona na l'art, soki oza na l'art te, ozala bacondition. On nous a appris quand même kozala voama na oza parmi bamusicien liboso asombaka ndako na maison yango, kombo ekendaka directement voama. Normalement, à part wana na mayele, vie nanga de la forme kabenganga na mayele ya bomoto, nazalaka nango, nazalaka nango. Soki nazwi mwa 10 francs, nabombi. Neti ezosala comme boye, sala ti lobi okomela biso lokola bapuise mabwini, okoma mpe na RTC ya na yo. Donc faut na susu wana, soki ozwi la kobebisa te. Nazwi mbongo nanga te, koti ndambo na YouTube, polisi madame nanga asombelanga na pareil. Une chose, bafoli, bafoli ya baboîte, omona kosombaka ba 20 bouteille na bachampagne, etikala omona te na biloko wana. Nakosala ngo mwa nini? Soki naza na besoin, eloba bon, naza na fe nanga badilu question na moeposa te. Abina ko tosalaka nzembo po bato akende kobika, yo moko soki yo moko soki owela kobina ngo na piste, peut-être ndenge, peut-être ndenge, peut-être aza po asepelisa bato, mais eza te ye moko akenda kobinabina te, kosombaka somba bachampagne, eza nango badélire. Nasala yango mais trop te. Na motu faut na réfléchir, nazala na bien, nalala trop po fo ezala bien, po bato bazobina na basepela. Mais soki nga mpe nakomi na bango wana, komi kaka joueur moko wana, conscience te. Bon, joueur faut ozala na maîtrise, okotaka banganga te. Donc eloko wana, biso tozona de la forêt, ogangela biso yango te. Misie faut ozwaka temps, ozwa temps kobina bien, ozwa temps koraisonner, osala biso batexte ya bien, c'est ça. Ça fait plaisir en tout cas, nayebi badadi mabibi mokonzi mombele baatala biso. Mokonzi ndenge non, asalaka video wana kumu nde nanga Fati abeti kumu encore melani. Voilà, nayebi façon. Napesi président Christian Tshisekedi Kilge, napesi mbote, napesi bato tu balinga nga, napesi papa Jean Soumani, le boss de boss. So nalobi le grand colon, il colonise sans koloba. Pas trop de patron. Sala lien, etindela nga, natindela papa Jean Safiderme, mafuta oyo topakola na Congo. Si, si, ouais. Ye wana vrai mafuta, papa Jean Sumani Sekemoni. En tout cas, plaisir à toi ezali parce que nayebi bafaso. Nengaki nabwaka tokende nga na suka te, 10 match faso Jamba yebi. Okati émission. Tosola par rapport ya mwa temps nde. Na profite naloba eloko moko boye, osisa nano. Te, okoloba no, je te permets, ouais. Nazoprofite nayebisa bato ke lelo nde ozotala Lacoste na Nelka na osenga logo emata wana ya Safiderme, ekosalanga bien mpo bana Poto bayaka ki neti ngai. So otali teinture ya mwana na nga mifi, ye apakolaka Epiderme. Mabita bote na ye wana, omona ye atiaka huile ya babebe mpo mabita ya pembe ya Safiderme. Donc yo mpe nde na mwindu na bote oyo pakola yango, donc ezala bien. Donc, voilà. Sans oublier Eberan, obi Eberan. Bien sûr, ouais. Le dirkaba du chef de l'État Mpani, merci. Ye nakobosana te 520 520 giga, Jean-Marc Kabund, très puissant, ya otuki kobetisa biso na Kikwiti. Donc nayebi si ezalaki scandale, nakotindela lien. Donc niveau Kikwiti etombaki, nayebi te, mais nalelaka ve nanga de la forêt ya po roi Marie Paul mpe azali wana. Donc nalelaki noza scandale ya deux rois, mais eza somo po Marie Paul na oyo na bakutana te. Banda Marie Paul ngai te, c'est lui. Lacoste face à face nganga de la forêt, eza ndenge nga bingango siko petit na nga libeko, eza danger. Donc, il y a tout le monde face à face. Faut comprendre qu'on est à Kinshasa. Mbula ebeta. Mbula ebeta. On était dehors, mais tokima mbula, tosali mission debout debout juste là pour osenga bino. Ce botala biso te. Bango mpe balingaka boye. Bana Poto, kini mboka eza bien, boyaka, mais saut de mouton nde ezosala baembouteillage. Mais président Fati azwi décision ti avant février, saut de mouton elongwa na makambo oyo ya courant ezosila, boya ebele. Réalité mboka ozomona quand même ndenge nini? Moi analyse moke kota mboka. Moi, ma femme, elle vit ici. Baritu bapeti baza kuna. Donc soki ozosala no mwa mombongo na yo, nga nakoma nafandi boye, secrétaire na nga aza na banda tongole, tobouge ka moke, tozongi. Mais mwa eloko ekoti na mokili ezala nango bien. Neti biso oza bata Poto, neti yo boye, boya bosala eloko moko. Bato oyo tu batonga France wana, ce sont des, babengango banini, bato, ce sont des fermiers. Hein, comme on dit, bato bamese Leclerc wana oyo atekelaka biso bamapa. Bien sûr. Mais sikoyo na Kini, baterrain wana eza ebele. Biso bana Poto totika yango, boya. Nga na comprendre que Poto ezalaka avantage mpo nanga musique, mais je peux faire quelque chose. Nakoya nanga mpe na bacope mosusu, nakoya nanga mpe neti mikolo oyo. Excuse moi, na sisi likambo affaire ma mère te. So oloni 1000 nzete ya mafuta neti bita asali wana, oyebi ogane combien? Combien? Ah, omoni. Après, biso apprendre biso moto. Combien de bidons huile de palme? Mais c'est comme tolobaki lelo kokama ngo te, bato balobi ke Didier Lacoste ekomi okoma no plus commerçant par rapport à musique. Non, parce non, que non, non. tando obeta masolo ya bacommerce. Non, nazoloba na yo kaka, naotalisa bana Poto. Non, naotalisa bana Poto bavantage toza nango ya kozwa bamatériel, koya tosala quelque chose pour biso nde. Et puis toza baartiste, mais faut tozala eloba président Jean-Marc amonana nga esprit ouverture. Omoni, musicien faut ozalaka na likolo. Musicien aza motu te otikali kaka musicien te. Musicien aza motu oyo naza éducateur, nakosala neni lobi mpo nazala bien na population. Eloko ebikisanga, bomona nga na batv, puisque nazalaki mwa mayele. So nayi mpe na mbongo te, nde bongo omona nga nazokende kosengasenga bato mbongo. Ndongo okutanga na pale boye te, dongo okuta mpe nde naza boye te, dongo okuta na lie nalali naza nzala nzala. Non, mpo nazalaki mwa mayele wana, yango nazoprofite napesa mpe na bao baza nango te. Ata oza mikiliste, même kombi moko ekokotela 90 000, mais ozalaki bango te. Mabita nde mosusu ezosalinga mo mpe nazala so nafandi bo abeti 2 mois, nde azali 3 mois, mais mbongo akoti na code na bakombi na ye wana na kamwe na batati na yo. Nga mona ngatana machine na ye, nazali 7 mois bita mbongo kaka biloko no. Donc na comprendre bango ke bato Poto bana makambo ebele kosala. Eza kaka te ke mpona makambo ebele kosala, eza kaka te toke Poto te na forme tobeti ndule te. Ndule eza nango bayaka mo baextra, mais tokosala bilanga, tokosala bamafuta wana ndenge olobi, tokosala ata yo anelka mwa terrain no moko boye, osali mwa bangulu na obeti 4 mois, ntanga ye okuti 40 ngulu, ngulu moko siko 400 bal, calcule 40, osoki pale mbala moko. Ça fait plaisir quand même. Mais ouais, je te dis. Ouais, bah, c'est très important, surtout mes frères et sœurs, peut-être. Parce que souvent, ma place, ma boîte, ma resto. Et ça, n'a pas bête. Quand même, faut penser aussi na. Faut penser aussi na lobby. C'est ça. Et là, on vit tokoma kowela kaka nde bavie beaucoup bato ateyaki biso ndenge wana forma ngolo keto ngolo izo ngolo bien sape bosuka après wana so oza na mbongo te osala ngo. C'est vrai quand même, tosongaka mwa lisolo ya kumoko. Kumoko eza déjà disponible, ça fait déjà une semaine. Une semaine, donc lelo une semaine. Mpona mutu so aza na posa mona yango. Abetaka na téléchargement Didier Lacoste Kumoko, aomona ye moko. Eza single mpe album Double Étoile ezobima. Donc tolinga tobimisa, mais tomoni bamasi me tobimisa le 22. Bamasi babimisa le 10, balingi obetela bafarafara, yo pousse le 22, tokomona yango ndeti okimi quand même. Nabimisi ku moko déjà, ezotia bango deya kala. Comprendre, basalaka musique mpona bato te, musique eza jeu d'esprit. Moi, j'ai tous les atouts, j'ai des moyens, j'ai des possibilités de faire un grand promotion à danger, nakotia bapano nde na lingi. Mais mpo mana, il faut otalaka temps, kolanda te mpo masa asali, osala te. Makambo ekendaka bongo te. Bana poto, makambo ekendaka ke ye atie na ye, opesi ye ta na ye, yo mpo ozwi ta na ya préparation, obimisi, osali eloko ya bien. Donc ngai naza na ngai na bula mabe te. Toza mpe na problème, faut oyebaka ntango tozali baconfirme ali keba mpe na biso lobi couvre-feu. Biso bango babimisi na couvre-feu, bato bakoke boîte te, tokoyeba elenge yango nde omona biloko wana, to faut talela yango. Donc biso sikoyo teleme tosala yango trop, tokobanda kowela te. Komoko yango wana nazobimisa nzembo ya Papi Kapai, garçon Paris, napesi ye mbote, mobala Géraldi na biso ngo semaine oyo bakomona image. Donc ça veut dire que Double Étoile eza nango, kumoko ezali, nakobanda obimisa chaque semaine na banzembo ebele, babanga na bango. Te, en tout cas koto wana toza surtout wana, soki eloko nyonso ezali, donc on est mieux placé. Ah, promotion nango, en tout cas compter sur biso, toza wana mieux placé mpona kopousse bino baartiste na biso. Tomonaka bino kaka bozalaka zalaka wana. Tokabola kutu te, omoi mo ambiance oyo totiaka na bapalais le 18, plein kobima boye, nakotisa pa ye boye, alobi ndenge pa directeur na biloko wana esalaka bato bien, esalaka bato bien. Bino sikoyo bokabolaka te, bozwaka coin moko te, faut bozwaka mpe coin na biso, bozwi mpe coin bamasa nyonso. Mais esenga faut bozala mpe kami na actualité, soki ozala na actualité. Bon, kozala na actualité ezaka bien, mais motu mpe akozala na actualité te, mais bino mpe bosali ye. Tozalaki ya tomonaki lokola bato bakanisaki lokola neti bakulutu na biso bayaki, basalaki mpe bakombo makasi. Nani, comment s'appelle le vieux, nani, non, auta obela Murumba, lelo na internet ezaka ye. Donc ça veut dire que ata komona ezongi na ndenge malade, mais bajournaliste bokotelemisa ye mpo abeli, aza artiste. Eloko tozosala nde lobi ezala bien na musique ya Congo, tout le monde a se retrouvé nde le président Josaka aloba ye. Voilà, on est arrivé pratiquement vers la fin. Mais on peut faire le dimanche un petit tour na faire ma mère, tomoni mpe tosololi, soki olingi oza na place okete. Par rapport bato baotala, bamona dila kosolobela trop biloko kaka ya mare, kaka ya mare. Mais biloko ya mare ya ngai. C'est vrai qu'il y a mare ya yo, mais fallait peut-être bamesana omona Didier Lacoste olobelaka musique na te. Yango sikoyo eloko olobi, merci na reproche. Nga mpenza nalobelaka ya musique. Donc nga nayaka kolobela forme te, naka nini te, mais musique. Mais soki omona bi tobeta tour mpona profiter, tozwa dadi babi bayebi, tozwa mpe baimage mpo nga nazala kaka après coup moko. Après le 18, il faut yo ya tobeta susu plateau, totonga bamasa nani yango azokende bien, nani yango akatani, po faut pene bapréparer bien. Donc faut babenga na biso ezalaka nswele jour wana, fa kotisa 4 bord, il faut akanga 4 points cardinaux. Ayaka nswele yo moyebi osolai de fa benga kota Inde, abengi Afrique de l'Ouest, abengi kota Mbandaka. Oyo Mbandaka osape mpe bakota na tono ya moto mpe na ziki, abimi te, abimi aziki te ojour wana. Donc bini mpe kotelema. Donc bonne chance, bonne chance vraiment na masa te, tosepeli, mais kumoko. Kumoko, kumoko eza disponible sur internet. Okeba mpe bokozala mpe surpris, bozobeta me kumbongo ezobeta bino kaka. En tout cas oyo nyonso aza na mposa yoka yango, eza déjà disponible na plateforme nyonso, iTunes ezali, Amazon ezali, partout esika to olingo mona yango ezali. Encore une fois, un grand merci. C'est moi qui va te remercier. Otali biso Papi le Roi, formule asuka carte Didier Lacoste wana. Papi le Roi ye de côté Maroc, donc ye mutu asimba masolo na biso. Ye azalaka na Jojo Kitedika, oyebi Jojo Kitedika, jeune na biso na Papi Kisiso, oyebi bango te, ntango tokutana ngano na Maroc. Donc bambota trop. Donc bambota trop, Jojo, bino tout. Donc tocontinue kaka Maroc, tokoya Maroc na nini. Je vous aime. Allez, bisous, bisous à tout le monde. Encore une fois, un grand merci na Ima kozalaka na nsima. Cyril Kino, ozomonana te, ozobenga te, masi. Mwa bilamba. Ye so babwaki ye bongo te, Cyril. Cyril Kina, topensé na quand même Papi le roi, formule la sous la carte unité. Barata Gilen Zongo. Gilen Zongo. Barata, Barata Façon Jambadis. Façon Jambadis à Paris. Dadi Mavungu. Dadi Mabibi, mokonzi ya Mombili. Mombele. Donc voilà, jamais tokobosana Dadi Mavungu Vungule. Boite mebele, botali biso prochaine super femme d'affaires, botali biso le général en chef Blanchard Kadhafi. Un grand merci à toi, Godi Yanni, Ado Ado, un grand merci à toi. Ah, Ado, Ado, mon frère. Na ndenge akini, vraiment, faut tokutana na bapale boye, kosala biso bien. Tete oleka kuna dimanche. Dimanche na ferme. Tomonaka misala. Te bamona te, toke totambola, tolakisa bango nde na Kini ezalaka, ndenge tolekisaka temps na Kini kua, ekosala bango mpe plaisir. Bango mpe baya kosala, balekisaka temps bongo, ekosala bien. C'est un plaisir. On vous dit merci beaucoup, on se retrouve prochainement. Bye bye.